Bonjour, bonjour, Sali, Bandeko, Sikanyoso, Bokozo, Alibakwa, Kolanda Biso, selon l'ère laquelle vous Kolanda Biso, bonjour ou bonsoir. Yabino MK, Maya Banebele, Aïli Susu, Lelona, Banda Konabino, Yaso Bandeko Nanga, Naito Solula, Badbasula, Kaka, Tolu, Maïbanzeli, Kolikalambo, Kanabiso, Opeza, Kosa la passe. Et tant que Congolaise, 100%, Yamakila, na linga pe na loba vraiment, parce que si j'ai un pesa koleka, et ça la inga pe passe, na zalagi pe, concerné parce que attendez baloba que politique atolobi que osala politique te mais politique et koluka pe kolanda yo et luka pe osala ba analyse par rapport ya ba sujet auto et kozala ezoleka ya so bande konanga lelo penga na loba mo mukie to meka pe kosola pe to loba mo mukie nga loba kasi la loi o ezoleka ya docteur Chan atumso ba komba mama bane bele beta no ba masolo musolo lo so côté politique oui. Parce que politique, ata yo luki yango te, ata yo landi yango te, yango eko luka yo, yango eko yana ndaku na yo, yango eko s'intéresser na yo. Yango ngape na s'intéresser qui vraiment étant que congolaise, na landa pe ba analyste belé ba sak ba analyse sur sujet yango vraiment ba meka pe ko lobela vraiment ba sujet yango. Na ba te pourquoi pe ngai pe étant que moi na mboka, na sa pe analyse par rapport ya sujet wana. Ba côté contre ezani, ba côté négatif, ba côté positif, nango vraiment ezani. Est-ce que ça bien ou bien ça mabe? Est-ce que ça protéger bien et ça protéger bisoté? Bande ko na pona ko sala analyse mboka na ezo singa te ke oza otanga soit to sala droit ou bien sala oza sukina non. Oko pour sala analyse mboka na par rapport à la société dozo vivre. Par rapport à makam tozo kuta nango. Par rapport à ba difficulté lelo tout le monde to komba toko ko sala parce que lelo na ko pesa exemple moko exemple en Angleterre. Au coco tu as 1000 balles, 1000 dollars ou à 1000 pounds, au tiango le bique, au poser la question sur circuit, et ça difficile à répondre. Pourquoi? Parce que social na bango, ils ont répondre. Parce que social na bango, ils ont makasi. Parce que ndenge ba simeli mboko na ba bundi pe ba uti wa pe ba koma wana. C'est une histoire. Ba uti musika pour le ba poser ba loi ou ba posa. Pour le ba tika yon ka royaume ndenge tika la bongo. Pour le bouger te. Ba uti ma musika. Da pe na ba loi ou ba cheki ke. Pour esa ke lelo ko royaume na bango tika la ka ndenge za royaume. Ya solo mboka o ezangi mibeko eza mboka te. Mboka o ezangi mibeko nde vraiment tokoloba ezali vraiment mboka te. Mboka sa mibeko ezali ya kokufa. Lelo vraiment bandeko na nga na linga pina sala mo analyse sur o ezoleka na mboka na nga parce que naza pe les concernés tant que congolaise 100% congolaise mais quand on a un système présentez-vous hein mais quand système présentez-vous Outawa to botama ba kokono banani village à maman no village à tata no on a système présentez-vous baeba se représenter pour ba comprendre yo ya so bandeko na nga loi eleki docteur Chani a préparé loi na quant à moi na kotila no kuto extrait na bokomona ke ezaka docteur Chani te ezaka papa wana te c'est-à-dire eza déjà bato balobela kaitan ke ba makolo mabele hein to benga ba fumu toto kwa ba kolo toto wana ba kolo mabele et si balobaki yango to tani te extrait to préparer bino bientôt là to ko la semaine extrait moko to bo découvrir yango et bandaki ndenge ni est-ce que loi wana bato si balobela eza vidéo ya sikate eza vidéo esala makala avant même député Ntingi Pululu Ntingi akene ko déposer on a parlement eza déjà eloba maki lelo bandeko nanga Jakinda la côté lango prison batu ya parti ya Moïse Katumbi babeli lango kipele kese ono basala ngo pona Moïse Katumbi ono basala ngo pona intel ono non mboka ni sosa mibeko ekotambola te quant à moi par rapport à analyse na salle parce que biso tozolanda ba réalité ya mboka na biso na moni ke mboka na biso totambola na pasi eza tellement makasi pasi eleki souffrance eleki ou eza même insupportable hein Congolais ebita la mukina tongo soka kulia aite ndenga akomi na butu soki akotani la tongo aite soki lobi bana ba okine classe mwana azobela aite kutso ba kokena mwana hôpital alors souffrance ane komi ebele yango esenke lelo pe ba telemela loi wana evanda parce que pona ko protéger biso surtout lobi bana na biso tokoleka tokotika Congo wana ndenge nini Congo to héritaki yango na bakoko na biso to ba mabela bakoko na biso est-ce que lobi biso tokoleka tokotika ngo na misère oyo tokotika ngo kati na souffrance tokotika ngo kati na passe est-ce que Congolais ko mela kaka na ko souffrir ebele basala ba analyse balobi ke soki mboka ne kufi banda to lo ba après indépendance papa na biso azapa na même koko
Kasavu Batamse quand même bokana bien aumela ki na été Mobutu a kozwa pouvoir Mobutu a beti 32 ans au Malianga 32 ans alianga ma 15 ans ya vie na ngai parce que tanga longu na déjà na 15 ans alinga ma 15 ans ya vie na ngai et que kabwe dans les néa et bela le bango 32 ans so aliaki et que kabwe dans les néa tous dans les néa et là comment ils ont tambolate tout le monde se retrouvé le lot mais Kabila le fils Kabila le père a eu 2 ans par rapport à la politique avec nango impérialiste ba moni que non idée muto ina ngo za ebele lo soki ameki to tika ina idée oyo c'est-à-dire Afrique côté lema parce que Afrique ne c'est la Congo Afrique c'est la Congo et telema Afrique c'est la Congo et ya pour Afrique ça la nuit et telema évolution ya Congo est en Afrique bande ko ngande ne to ba ke Congo ezali bassin Afrique révolution Afrique ezotelema na Congo ezotala Congo ekodemere ndeni pour o babenga ba africain ngaku na boya yango ngaso benga africain na boya na banaza bantu peuple noir naza peuple bantu naza africain te naza bantu parce que photo ba pe histoire mon Afrique wana euti wapi eye comment ba baptiser mon africain wana euti wapi nanu isa biso so ba peuple bantu neti ba néolithique bazali neti ba tozana ba race ebele ba caucasien to benga lelo mindele ba caucasien to benga ba blanc baza ba blanc te blanc eza couleur ba caucasien alors biso toza ba race bantu bande konanga loi Tchani yi bolanda extrait oyo ya papa na biso ne mwana nsemi esi alobaki yango alobi mutu na mutu fa a se représenter à l'axe biso a se présenter à l'axe so tata na enani mama na enani koko ne nani abotama wapi village na bango nini Tchani amoni likambo na papa na biso Tchani docteur Tchani alandi amoni yango peut-être pe alandaki déclaration ya papa ne mon nsemi ye moko na se présenter ne mon nsemi a se présenter na la so tata na enani mama na enani noko na enani koko na enani village na enini abotama wapi bana na eba nani a se présenter alors comment tu roumes la tan esclavagisme tu roumes la comment esclavagisme bon on tika no bolanda ma extrait oyo ya papa na biso ne mwana nsemi to kutani juste après koki kotangila bino batu ebele na mboka oyo bazana bango ba Congolais te yangwana na lobina bino boye avant bokende na ba élection bozo risque botia mupaya mususu na au pouvoir na lingi ba politicien nyonso mutu na mutu aloba origine na ye comme ça ba Congolais ba koyeba e ba koyeba nani to sengeli ko pona bozo risque bo pona Burundi moko bozo risque bo pona Zambie moko bozo risque bo pona Rwanda moko bozo risque bo pona mopaya yangwana na lobi na lingi avant les élections chaque politicien congolais doit se présenter peuple congolais ayebaye azali nani et lelo ne mwanda nsemi ako se présenter donc ako pesa exemple tous les autres politiciens balanda ba komisana ba journaux baloba na ba télévision peuple congolais ayoka bango avant des élections ne mwanda nsemi azali nani ne mwanda nsemi azali mukongo pur sang mama na ye azali mwasi moko ya village tempe dia mbongo ke babenzi babanda kobenga zebele kombo ya mama ya ne mwanda nsemi ya mpolo ngimbi yango wana mwana nga ya mwasi waza docteur en médecine mwasi ya docteur lelo kombo na ye mpolo nsemi parce que mama na ngai kombo na ye mpolo ngimbi du village tempe dia mbongo ne mwanda nsemi tata na ye kombo na ye Nsemi Thomas du village, de l'ancien village Kindulu et Koma Kinkanga.
Et Mwanda Nsemi azali neveu du grand guerrier Milandu Miambumba. Bokende na Mongolo wala na Manianga. Guerrier moko azali kuna komona Milandu Miambumba du village Tempe de Mbongo azali noko nangai. Mwanda Nsemi azali neveu du grand guerrier Milandu Miambumba. Ce qui veut dire que c'est américain. Bazo benga na Boston, Milandu Victor azali neveu ya Mwanda Nsemi. Congolais moko ya Brazzaville azwaki nationalité ya américaine comme Milandu Victor parce que noko nanga Milandu Miambumba tangu na bota maka tangu bakende ko bomba ngana Congo Brazzaville abalaka mwasi moko na Congo Brazzaville. Noko azaki na basi misato. La troisième femme, c'est une femme du Congo Brazzaville. Ya uta ko bota bana kuna baba nsimba kuna aboti bango banzuzi baboti bango aboti mwana mwasi moko abotaki mwana mobali kombo na ye Milandu Victor azwa nationalité américaine azana Boston. C'est mon neveu. Ntekolo ya ngwanka zinangai Milandu Miambumba. Donc Mwanda Nsemi mama na ye ya Mpolo Ngimbi du village Tempe de Mbongo. Tata na ye Mbuta Nsemi Thomas du village Kindulu qui est devenu Kinkanga. Mwanda Nsemi neveu ya Mbuta Milandu Miambumba, un grand guerrier de Mongoluwala. Donc Mbuta Mwanda Nsemi azali mukongo ya Mongoluwala. Et Mongoluwala ezali secteur ya Manianga. Et Manianga, Luozi, ezali territoire, il y a district de Cataracte. Et district de Cataracte, ezali la province du Congo central. Et Congo central, ezali na RDC. Bon, Monique Mwanda Nsemi, azali pur Congolais. Mama na ye, ya Mpolo Ngimbi, bakunda mama nanga na Nsuku Mpemba, une plaine à côté de notre village. Mama na ye, ya Mpolo Ngimbi, tata na ye, Mbuta Nsemi Thomas, de Mongoluwala, de Luozi, Luozi ezana Cataracte, Cataracte ezana Congo central, Congo central ezana RDC. Na lingi chaque politicien a se présenter ndenge wana ayebisa biso mama na ye kombo na ye nani, village ya mama na ye kombo yango nini, tata na ye kombo na ye nani, village ya tata na ye kombo yango nini, na quel secteur, na quel territoire, na quelle province. Na lingi tous les politiciens congolais va se présenter ndenge wana avant les élections poto yeba nani azali congolais pe nani azali congolais te. Ya solo bandeko bino bolandi ndenge Mwanda Nsemi se présenter n'époque wana je pense que yepe azalaki député alobelaki yango parce que amonaki ke awa tokokenda mapona ezalaki avant maponami ya 2018 ezalaki avant maponami ya 2018 amonaki bientôt tozo se préparer maponami yango tokotia nani akozala na tête ya Congo, nani akozala wana, nani akosala nini yango wana epermettait na papa na biso Mwanda Nsemi aloba asala déclaration oyo asalaki ye moko na se présenter pona koloba ke moko ya politicien a se présenter to yeba nani azali nani. Quant à moi, banalise on a sali étant que congolaise 100% congolaise, hein, des pères et des mères 100% congolaises, hein, na botem naza quinoise mais naza 100% congolaise parce que ba parents nanga baza ba congolais. Déclaration toyoki ndenge Mwanda Nsemi se présenter lelo na par rapport ba idée nanga on a le na partager na bino par rapport ba idée nanga tout en tout là ba osa ba débat na ba TV na yoki ba papa na biso que je respecte beaucoup nanu Francis Kalombo na yoki ma sœur nanu Vangu Christelle Vangu aleki
na yoki pe nani oyo nalandaki bango na mission ya sango nani Ntingi Pululu pe aleki député na so Ntingi Pululu que je respecte beaucoup aleki ba meka ko sala ba débat bazolobela ka sika yango pourquoi Ntingi akiko déposer on Ntingi alobi nga na déposer soki na déposer za pona intérêt ba congolais. Alors aujourd'hui mandat na ngeko sila lobi to tikela bana na biso est-ce que to tikela bango na kati ya souffrance to tikela bana na biso na kati ya pauvreté oyo ya pauvreté physique, pauvreté morale, pauvreté nyos to na kati ya pauvreté parce que tout autour na biso za ka ba pa mtu bazo utamsa mboka OK na armée mukonja armée rwandais ba ougandais ba burundais au juste nous sommes où yo ba ndeko na ba mona même guerre ya est aussi la carte et ba ndeko aussi la carte pour nani parce que exemple ba pesa ngo bato ebele bazo pesa exemple au lelo toza na bitumba entre Rwanda na biso bien entre Burundi na biso entre soit Angola ou bien mboka mobutu tchaka na biso siko bino bozo mo konze armée azo présenter armée na biso ya Congo aza étranger toza na bitumba contre mboka wana est-ce que akolika défendre biso bien ko défendre l'intérêt ya mboka na ye tout ça par exemple mo eza terre à terre na sala quand même droit mais to analyste ya mboka na biso to ko sala par rapport à souffrance étant que maman na somo na souffrance ni eza na mboka na biso ba école ezate ba hôpital ezate eloko moko ezate lelo ba beta so to pona Moïse Katumbi oui aza abotam na terre congolais abotam na terre na biso na terre na biso to boité mais est-ce que ça le pays na katanga est-ce que ça na école moko na katanga malo to kolo ba ki bana bazotanga gratuit ou bien ça na ba université moko bopende ko za ke mutaza fier elenge na ketanga na poto na ketanga na Afrique du Sud na tanga na université na biso na kata Lubumbashi est-ce que ça na ba ezate lo mina ntingi nenga tuna ba bala cette école moko primaire au batongi eza gratuit ezate nazo pesa noso exemple moko mais exemple moko terre à terre exemple biso batoza na Europe na vandi a na sali musana zumbo ngebe na keso ba lupango wa majorité ba na somba na Congo majorité surtout sur 100 80% ba na somba lupango même pas biso même ba malien même tous les autres ba benga ba africains même ba peuple bantou nyonso même ba asiatique tala bendia bazo nduka mbongo na pays na biso kuna se basomba banda kuna basomba banda to bazo ke tonga na mboka na bango ba ke ko se richer mboka na bango jamais ba osoma munda na Congo bana peut-être aza locataire azo foutela même na ville a foutela même appartement moko soki wa mais tanga so ba moyen ebele azonga na mboka na ye et ça fait ka ndenga moko na leo tozo luka mboka na biso za ezaki dirigé pa bapaya wana lea bazo ke tonga pa na bango botala momemi maki tonga mama na hotel na Tanzanie est-ce que hotel na tonga na Congo kinga kata na basela bateza bandako moko bapoza ngo poser eza bandako teke matériaux durable non alors faut to fungola miso bokonzi ezongi na maboko na biso ba congolais bokonzi ezongi ya biso na maboko ya civil neti na landaki audio mo papa moko zo koloba wana oui c'est bien bon koloba souci na biso ezali ke lobby alternance ezala pacifique passage ezala te mandu kite bato bakufa te non ezali te sama na Europe oui asisi 5 ans na ye asisi 2 mandats na ou mandat moko nana ko tia mutu congolais tia mutu même ngai même yo mtozo landanga pourquoi pas nga pepe yo pe bozo bundela ka bato mso baza ya bisote likolo ya mbongo supposons lelo na landi be monsieur bele balobi ke ba ba bomi mboka esaka biso mo ba congolais parce que tout autour wana ba rwandais ba zala kité et tout autour wana ba travail malgré tout ba travailler ki na ba ougandais na ba burundais na ba rwandais na ba miso soki ba nani to boya to be kolo teme Congo eza gato Congo eza moto peze lengi ba travail mais ba congolais pe ba mo ba bomi mboka un gouverneur ya ville azolo ba ke mboka oyo ko bongate c'est un congolais ba premier ministre ba tongeka ba ndako na ba mo ba tonka ba hôtel na ba c'est un congolais par rapport à réflexion na ngetinga na partager na bino lelo exemple tout autour ya batouana tellement ba konzi bazaki tout autour na ba sangani ba na be kolo musu na ba pays ekolo te na ba pays mususu siko Kongola monike Uganda zo yiba ke tonga na Uganda Rwanda yiba ko tonga na Rwanda soki nana yiba ke ko tonga nana yiba ke ko tonga ba osani ba binga pena zwa soki mtu so yiba ko tonga pala Kongola lo biye pa zwa mais abosani ke bande ko naende bazotala esiko bandeko na ende bazotala esiko osalaki nini ozalaki wana ezalo kwa na famille bacheyo wana ke yo kamba famille osalaki nini nani compte à rendre
tant ba osala audit o représenter nini bilan na nini o représenter yango le tout zo monde ce qui peut Congo o ekufi tout autour ya bato wana bango so bazalaki 10 peut-être so ba Congo tozalaki 20 ou 30 to salaki nini mpona mboka na biso to salaki nini mpona mboka na biso les amis olelo na milelo lelo milelo na milelo yango botika ta loi oyo ya papa na biso oyo député na biso Tingi Pululu a déposé eleka ezoleka par rapport peut protéger biso ata mokie parce que na institution ya mboka tant que tu es un étranger morobo par rapport à la difficulté dans un parce que Afrique n'a ne l'a quitté dans un voie de développement sur 100 tout ça peut-être na 10 kaka ou 5 en voie de développement na to comme na niveau auto ko komate to atteindre ndenge mokil mombele karanet Europe le karanet Asie le karanet peut-être net ba États-Unis wane le kake le karanet déjà et c'est vanda c'est-à-dire loi et c'est vanda makamlis c'est vanda choix exacté le lobe américain en force de la présidente na kati Amérique faut obotama na kati ya terre américain okoza nos américains ou américaine ou ba famille na ba zaba américain mais okoko botama na France pour gagner peut-être vacances okoko botama kuna bien ko connaître séjour moko botama ozana droit te ya président na kati ya Amérique parce que so ba tshelo wana par rapport Amérique eza ya mututé Amérique so tozonga na histoire eza ba amérindien tellement ba to nde bazalaka ba Babylone ka nde bazalaka ba liko welela nyoso ba bengani bino makolo mabele ba zo mabele wana comme eza ya mutu te fo loi wana ezala bongo mais biso Congo eza ya biso Congo eza mabele na biso Congo eza o la mokili zo sala manzamba o sala mokili atindi biso to zala mabele wana lokola ba français baza na France ba anglais baza na Angleterre ba allemand baza na Allemagne biso ba congolais to na kata sol congolais na richesse on zama pesa besoin des autres que makamo ba bazo utana nord sud yaka peut-être ko tango za ki étudiant aussi ici bilenga Congo ba minerai ya Congo kanyo libelo tikali oyaka ko tanga ba miso bazo bosa ke ba sala ka même ba émission ba sala ka émission tango bazaka ba poser ba question oyaka ko tanga na Congo za nani otanga na komba na pe ba yebi bino ke bozaka ba Burundi ba yebi bino ke bozaka soki ba nani mais lelo bo boy pour ni pour ka na richesse ya Congo loi oyo ya papa na biso Tingi papa na biso député na biso Tingi Pululu a déposé loi et les capona et protéger biso pe bana na biso lobi lelo tokokufa lobi tokokufa tokotika bana na biso nini tokotika ka bazala ka bona kata désordre tandis que tout autour na biso bazo wela ka bomengo ya Congo tout autour na biso muta yaka na kombo ya rara ba re alongoli ki re azui mbuyi azui kanko pona nini poka akota na sol congolais même elongine fundi ko sana ope congolais te mozo kotaka par la force tika te loi on est protégé biso pe protéger bana na biso ndenge papa na biso awuti ko loba ite est-ce que mutu na mutu fois se présenter to yeba qui est qui yebisa biso za nani papa na za nani mama na za nani neti nazo yeba ke soit disant opposant moko batuna ekuto et comme témoignage ba ko mo pesa musika non neti ngalelo na za liboso na bino soko tuninga mama na yo kombone nani abota ma wapi uta wapi na ebi quand même histoire ya famille na biso soki lelo lobe ke no lukoboko etina village na biso bolobi ke tozo luka balbe na biso ke noko na yazalaka awa comme ata kufa 50 ans passé ata kufa 70 ans passé mais ba ko retrouver ba ko ba soit azaka na village za ya biso pour histoire ba kundaka histoire te passé na biso nde ya mweza futur na biso sans l'histoire l'homme azo exister te c'est-à-dire histoire amuteti kalaka ata so tota ku ba uta ke Égypte so hotel ba descendant musu lelo ba retrouver bango mais ba leka pendant combien de 1000 ans ba leka ça fait combien de 1000 ans histoire ezaka toujours histoire yo mutu moko soit disons za congolais bana na yo ba député soki na Kenya soki na Tanzanie soki na Burundi basa ba député kuna ban papa aza congolais maman na ye congolais mais bana na ye ba Burundi ba Ougandais ba Rwandais vous blaquez avec qui hein bozo sakana na ba nani pepe congolais azazo batan hein botika biso ko pesa biso tampi to sepela na bo mengo nzamba pesa biso soki bande ko na biso na pe ba bande ko yiba parce que bazaki pe tout autour ya bato ba uti pe na bamboka mususu yebisanga asana susi na binote ata moni soki nani ngazo yiba est-ce que ko lobake ya zo yiba ko lobata lelo grand frère nanga Jacqueline Dana bana ko sepela na komba na yo on se retrouver entre les quatre murs est-ce que batongo zo bundela ba ekotala yo ceux qui ba ekotala qu'est-ce qu'ils ont fait pour que ba longolo place wana et là on ba sale parce que bundela pour na cause na bango pour ka na mbongo yo mbongo kako mbongo ozo teka bo moto na likolo ya mbongo ozo teka mboka na likolo ya mbongo
mbongo kaka nzimbu kaka nzimbu mutateki bomoto na ye mutateki mboka na ye tozwa conscience tozala bato tozonga bato conscience esala mutu amitala ke mipesa na respect ya bomoto respect na ya bomoto na yo etant que congolais yango bandeko mosusu bazoloba vraiment soki totali bien tokomi okota doute parce que soki eloko ezali malamu soki eloko eza mpona intérêt ya peuple congolais soki eza intérêt oyo mpona biso mpe lobi mpona bana na biso pourquoi pas bovote yango même si babike na kati ya constitution na biso tokoki kobakisa tokoki kolongola te me tokoki kobakisa me tokoki mpe kobakisa yango evanda constitution eza moto asali yango bakoki mpe kosimba yango mpona intérêt ya peuple congolais baminere na biso mo toprofitaka nango te badiama na biso balor na biso toprofitaka nango te nyonso tozala na banzete bao mpe bazalaki ils ont vendu tout bateki na banzete na bamai na nyonso mokomisi okofana mpe bateki yo na yo moto oyekaka babi esi tosomba yo ozokende esi tosomba yo où allons-nous où allons-nous peuple sans terre aza peuple te bateki mabele bango bawuti soki wapi bateki bandundu bateki bakongo bateki port bateki nyonso parce que bazalaki na esusi ya mboka te soki bakongolais oyo d'origine bazalaki na kati bazalaki koapuye mabele parce que tout autour na bango mpe bazalaki na bato oyo bazalaki bakongolais te ntango bamoni ke bango bazoyiba na kongo bazoketonga kuna epa alobi nga mpe nayiba natonga mpona libumu na nga natonga mpona bamakangu na nga natonga mpona bana na nga me abosani ke pouvoir sans peuple eza pouvoir te bokokamba bambisi banzete bokokamba nani boteki mpe deja nyonso na monde mai oyo eza l'eau potable eza na Amazon eza na Congo pour le moment ils ont vendu tout etika moke mpe ovandi kaka boyoka na ndako bayeba zwi batio bakaraka esi tosomba yo tokende esi bateka bato esi bateka mai esi bateka nyonso totikala peuple moko sans valeur ngonga ebeti tolamuka ngonga ebeti tozwa conscience ata nde bato mosusu bazoloba balingi président actuel te oui mais c'est un Congolais moi je ne pense pas que lobi ekozalaka etika pouvoir ezala manduki non je ne pense pas Congolais wa mona za makasi même ngai même yo omoni que tu es capable de kokama mboka chamutu na 2023 soki esimbi te ezala 2028 nalanda video moko papa moko azoloba ke o souffrance na Congo eza makasi bana bazoteka mai bazoteka matembele pondu bana baza bashege na nzela ma souffrance eza makasi boye na mayas conscience pe ya bato esala quand même depuis que nga na botami na 1982 tant na komi mutu na komi même na ba 7 ans 8 ans na bandi koyeba o mwa ba sekela makambo na zana ngona mutu ya bomwana na za ko na kuta bat bana mike ba oteka mai na kuta bana mike ba oteka pondu na kuta bana mike ba souffrance eza ya lelo te ba mikolo pe baza mikolo ba loba oui ba kopesa nga pe ba date exact ba ne exact o souffrance banda souffrance a Congo eza te Félix Ntoye nango naza ni kisekediste naza ni soki felidiste soki nini naza ni de IDPS mais soyons conscience ya bato esala Félix azwi mboka na ndenge nini président Félix notre président actuel azwi mboka na mboka wapi mpe ndenge nini neta nini dégage oui c'est bon c'est bien bon bolibo tiaka nani mopaya oyo lelo tozonga kaka na même souffrance na basango na biso mpe baapuye yango tozonga na même souffrance tozonga na même passe ngao naza liboso na bino na perdre makolo nanga mibale na perdre yango ndenge nini na age nini pourquoi aussi mpona nini nga na perdre makolo nanga mibale mpona souffrance ya Congo mpona pasi so nazalaki na elenge ya 18 ans c'est-à-dire nazalaki mwana à peine nauti na kozala mineur mais nakendaki kuna mpona parce que protection de l'enfant eza te na Congo protection de l'enfant eza te na ndenge nyonso tokolobela na ndenge nyonso eza te parce que mwana aza protégé c'est-à-dire parent faut laisser malamu parent faut la te malamu parent faut tinde l'école comme il faut parent na faut parent pour prendre soin na ye de A à Z mwana muke aza na droit okeluka te mwana muke aza na droit oketeka mai te mwana muke aza na droit oketeka ndunda te mais eza président Félix Ntoye nango te ebanda depuis époque ya Mobutu comme nazalaki mwana muke naye comprendre ma souffrance na ba 90 et quelques naye comprendre vraiment que non les gens souffrent toujours souffrir mwana muke okoteka matembele po bolia okoteka pondu po bolia
yango lelo bimisa na ba shege pona souffrance. Pona souffrance. Est-ce que na poto mwana bébé ya shege azalaka? Biso na Congo même mwana desi ya mwana botami lelo aza shege. Mwana botami lelo maza shege, c'est-à-dire abotami libanda, vine eko za libanda, akola libanda. To bunda, to tia maboko main dans la main. Lobo mo longa la facilité, to simba président na biso, akende liboso. Pourquoi kende liboso? Parce que lobi atali ya stiki pouvoir, yo nanga tozwa pouvoir wana. Ezete ke pouvoir na biso, ezonga suna ba Ugandais, ezonga na Burundi, ezonga soki na ba Ivoirien, soki ba nani. Mutu na mutazana mabele o nzamba pesa eza bien pona ye. Français, mabele o nzamba pesa eza bien pona ye. Allemand, mabele o nzamba pesa allemand eza bien pona yo. Anglais, mabele o nzamba pesa yo eza bien pona yo. Pe lelo pasi ya Congo eza pona ba impérialiste. Eza pona bato balinga kobuka balinga s'enrichir na Congo. Yango me bazo ko memela biso bato na longo parce que ba bi Congo eza nango polele. Congo eza nango polele. Congo loi kuna ezo protéger nango bato eza nango polele. Lelo so na ozonga susu mo mke sika ya loi wana. Les gens dit que oh loi déjà basala ki basaka loi na par rapport batonga ka on est costume à taille. Ezaka baka munu mesure. Par rapport à bakoko na baike na yaka ko aider bino parce que na Congo bazoba bazalaki batanga bazalaka te na époque wana. Bakoko bazalaka te na époque wana batangaka bazalaka te. Ya yaka po aider Congo ti lelo kutu chance o dem ta advandiser pampex ba sombela e nyoso ba kipe. Tolo te wala ni mboka au tozo kende wapi. Na bi ke video ebele ba ko finga na bango. Ebele ba ko loba. Boloba na bino mais eza pona intérêt na biso muto akoloba se kaza na bana te muto akoloba se kaza parent te muto akoloba se kaza congolais te aza congolais te de père et de même soit aza demi Dakar je m'excuse pour na terme soit aza mwana honnête ya ba congolais o ba lokota i peut-être na porte ndo ba boka ko ba lo en Uganda mo ba lokoti yo keita mo ba lokoti ba changer au kombo ou bien même maki mo ba lokoti ba changer au kombo mais ce qu'on a vrai congolais de sang de père et de mère aux en associés en bokanayo o luka lobi héritage ni okotiki na bana na to sabe mboko to yeto zala kimia te za mboko na biso te biso mona mutazala à l'aise na ndako ya batu mususu ko lekanda kuna bango je ne pense pas na ndako ya mutu mususu na ba limite pa na bino loko mususu ko sala na ndako ya mutu mususu ko sala mote po na nini bango bazana ba loi na bango bazana mibeko na bango biso pe faut protéger ba loi na biso to protéger mibeko na biso to protéger biso lelo bateki nyonso bateki mai bateki zamba bateki banzete tikala ka pe moi so bateka balinga bateka so mo pepa Kongo bazaka koteka besi bateki yango chance mo pepa bateka kate moi bateka kate mbula bateka kate mais bateki nyonso ezaki komona o eza palpable o eza touchable ils ont vendu eza bena bato so peut-être bateka bino déjà mo so komona ka ba yebo to yeko zo parce que c'est to somba yo maître ne sa teka yo to lo banini so ba oteka ba déjà ba mai ba oteka ba nzete pourquoi ba teka na yo mutu bateka biso d'une manière d'une autre tozo kufa chaque jour na nzala tozo kufa chaque jour na nzala likolo ya nzala likolo ya typhoïde mai ya pamba kozo so ya mungu akaka o serum basali na mungu na sukali ezate okufi bato ba obetaka tolo wana bazo kumisa ke ba ya na pouvoir basala nini lelo bazo somo neti exemple ya nani ya asali na Congo o bazo betela mabo mbongo na mo mozo betela mo mutu maboko aza soit millionnaire na zoko aza na posa ba avion te aza na posa ba voiture bonga na mbongo nini ayaka na nini tata na yaza aka nani na Congo bo mengo nini ya tikela kaye ba Congolais to za ba aveugle ba Congolais to za ba aveugle ba Congolais to bosa na kanoki ayaka na nini papa na yaza aka nani pe bo mengo nini ya tikela kaye lelo akomi millionnaire azo soma ba joueur azo teka ba joueur mbongo wana azo soma ba avion mbongo wana azo soma ba voiture mbongo na yote ya minéraux mbongo wana eza biso te lelo bozo kumseka aza na ba avion atali aza président de la république aza na nzala ta longa nzala aza bien aza na ba avion ya nani ya yote mbongo na yote mbongo na yo moko mozo betela mutu maboko cop ni ya sali commerce ni ya sali po akoma millionnaire wana akoma so billionnaire soki nani azwi mbongo wana wapi eza mbongo na biso ya Congo te eza mbongo ya Congo te ya yaki na nini tata na yazalaka nani siko bo mengongo ya tata na yazangi nango ba mbongo niso ya tata na yazangi nango atikeli eza mbongo ya Congo ba Congolais tozo bosa na noki
ya toza système tozolia te kaka boye bozolanda bato tozolia te kolia te na mbongo ni mbongo na yo moko komi zoba yo moko contribuable mbongo na mo bazolia yo moko ozobénéficie nango te mais bozobetela moto na maboko umela ye umela yo zolala nzala ye aza bien soki abela ye poto azozwa traitement bana na ye bavanda na poto mwasi navanda na poto bafamille na ye restreinte baza na poto yo na kati ya Congo ozoyebisa ye umela ye ozobetele maboko likolo ya $1000 likolo ya $10,000 likolo ya $100,000 obomi ndeko na yo tala lelo papa na biso ake na mabele mpona ni mpoka na loi oyo soki mwa boza mitema malamu botika loi oyo eleka parce que makila ya papa Kajombo ezoganga loi oyo eleka mpo congolais lobi aza na valeur loi oyo eleka mpo congolais lobi ntango yo mozo otika candidature na yo omi se poser ba question aza nani so omoni oyebi ke yo moko déjà amizalila kuna 100 mètres tolingi cette fois-ci bana mboka pe ba bika parce que soki président de la république aza congolais akotonga na Congo akosala na Congo tala biloko batongela bino biloko baotikela bino lelo so bakie lelo totala ka zu na biso eza wapi zu oyo bana baza kokende eza wapi mbongo na bino mobeteli moto mama sociale bato bayaki na maboko ya mbula bayaki na jipe kauka bobeteli bango maboko mbongo na bino moko bateki zo bazwi banyama na bino bakotia oswandisa basali ferme na bango bake na parke Virunga bazwi banyama na bino batie mais biso tozobetaka maboko tozokonteka koluwe bango tokonteka kodore bango mama sociale mama soki nani mbongo na yo moko Congolais yango mito miyebi valeur na biso te soto miyeba ko biso yeba soto miyeba ke bomengo toza nango soto yeba ke richesse toza nango meto betela bato maboko te meto finga ko to bato le contraire meto ko betela mutu maboko te o tala mutu yango zonga bac zonga sima na 10 ans plus tard 15 ans plus tard azalaka ndenge nini kopi ni asali po lelo akoma esika komi banyama na yo balongoli na zoto toza oketa na village toza bala mike na compte ba école na compte ba nini bazo banyama na bino na compte ba église bazwi banyama na bino boko kotala mais lelo bazo banyama batie na ferme na bo bazo futsa ticket bato fo bakende mbongo na yo beteli su maboko mbongo na bino moko ya mbongo na bino ba minerai na bino ba diamant ba or ba nzete ba mai bazo teka bazo batie na ba poche na bango bino beteli bango maboko eza soni peuple ya modèle ni elobi nango bato nde ba combattre ba peuple ya modèle ni peuple ya soni. Est-ce que tout le bâtiment a été ko kata ko le bâtiment zaka et soit na motema na zaka na yoki na vandi mais lelo na lobina loba parce que trop c'est trop supporter makambo ti wapi to ko loba ti to tika ka baba bati wapi lobi bana so ba rotuna biso bo loba ka te pona ni bo sala ka nini a rotuna compte rendu ya moko en tout cas félicitations na papa na biso ne mwana nsemi félicitations na ba one so bazo bunda pona Congo. Félicitations à vous sur la identification à Congo et Salama. Il faut Salama. Faut que ça ne peut pas vidéo na bino kala bosala ka tango ya ko tanga na campus lo ba ko za colonie. Oza mutu oza outi na pays nini. Tango ya na campus ba ka ba jeune ba ko tango lo ba ko outi pays nini. Lelo ko ko wanga pour na richesse à Congo, pour na bomengo à Congo, bo wanga ni ba mboka na bino, boyoka soni. Boyoka soni ya solo bandeko na nga na linga vraiment na partager na bino etondinga na motema etanke mama ya bana ebele wana ne solo ba rotuna nga mama lo bagi nini mama osalaki nini tika te to lo bato partager na bino pona ko suksa vraiment na yaki wana to ko lo bilaka sur la congolité to lo bilaka sur la congolité to lo bilaka sur la congolité 100% congolais. Est-ce que yo posa 100% congolais? Présentez-vous.